Tu vas na palais. On a quatre palais. Le salon. Nous salon d'honneur. Le salon d'honneur. Nous avons langi ndenge vandi. Nous allons au sambate. Nous allons au mingite. Nous avons œuvre. Staff vandi. Nous avons le deuxième salon. Salle à manger. Là, c'est nous avons un papaya. Le salon. Salon d'honneur et amour. Nous avons un portail, entrée principale, la deuxième véranda. Celui qui est sous le deuxième salon, entrée principale, il y a la première véranda, portail, lili nezoloba vidéo nezokata makamwa sozo ba kote o eza couloir ya ba chambre no ba chambre ne ya ngoyo o mona kaka ba moza ne ba kote so to kote ozo na bleu ciel to so na entrée mususu eza kote so uti na deuxième véranda au côté direct aux amours bimba oui malamoko tina cuisine cuisine yangoyo entrée na on peut yangwana so tina première véranda au côté la karaboye au côté la kuna au nonga boye au côté na cuisine aux amours bimba au lambi au lait au bimi mtarotuna azati awa masolo kari autour de côté na couloir nous osons na couloir ninge vandi osons na raba osons na ngora donc eza VIP en couleur masolo kitoko asekina mwa muke so to koti koto osons na awa nezali chambre ba visiter surtout ya mieux pour la nez awa la chambre va visiter parce que les a carré surtout ya mieux mon paya to peut sera chambre au la lino a posé dans tout na azati au la mugino à l'aise donc la chambre va paya bien coloré par couleur rose nous la couleur rose ça au stickiti bimi buna nous avons dans le couloir, nous avons une chambre et un bana. Bana ne couture, bleu ciel, boyebi gaga, couleur ya mapata. Si la bana bazaro pema, voilà lisa tétine awa. Nous avons un rat qui toque na ele. Couleur des enfants, bleu ciel. Si la ne bana bazaro zoa, moi ripo bani. Ça on va au sambate. Les appels expliqués, to bimi to zongi toujours na couloir. To ye awa, to koti na salle de bain ya bana toujours. Nous avons salle de bain à l'Ifanto. Aina koti kakawa, ala mobimba, ala vena eki toko na elengi. Ça on va s'embattre nini salle de bain abana yanguyu on a réussi à mai kitarati eza mobimba eza carré au sukoli na yo mobimba ande fenêtre si ara mo pepe za kota so sukola mo mo pepe et ça la bien sur les côté là yo voilà to bimi susu to ye sikoyo na mo toala bino mo boyebi mo toala ya balifanto eza nde bakutu malgré porte eza bloqué mais
eza mobimba obimi kote oyo na couloir bilongo ozomona rati couloir toke sikoyo na toilette ya bakulutu okoti na toilette ya bakulutu kote oyo oza mobimba so osali babesoin yo oyebi kaka oyemba na moko na lavabo mpe yango oyo olave maboko na yo kitoko obimi na yo sans problème soki olingi olave limba mpe yango oyo kote oyo ofungoli kaka douche oza mobimba eza ya kosamba te oni ya fenêtre oyo epesaka mwa mopepe mwa fraîcheur ya bien osukoli na yo kitoko obimi na yo sans problème ozomona rati couloir yango oyo awa toye na chambre de parents awa nde masolo nde carré nomona rati verre ya vin clair elati nde mire verre moko kitoko na elengi no ozomonaka masolo ti eza chambre de parents masolo carré ozomona rati yango ya kosamba te oyo ya kosplikaka soki ndenge nini awa nde masolo eza bakutoi kutu nde masolo evandi bino ozomona rati tele yango eza wana plasma wana mai soki basisi bulo bayaka nde kolanda na bango tele awa kolanda nde tele mpona kopase temps distraction na bango nde yango oyo natiela bango plasma ya oti balekisaka na bango temps eza te ko soki bandenge nini baza mobima baza carré so basisi bulo repos na bango ezalaka na kati ya chambre bavandi na bango bazotala na bango tele sans problème makambo ya bitambola eza te baza na bango posé nongo omoni kaka masolo ti baza à l'aise très à l'aise eza te ko soki ndenge nini baza très à l'aise omoni kaka ti eza nango ya kosamba te chambre de parents yango oyo elati kitoko na bimi na nga ozomonaka masolo ti eza carré eza nango ya kosamba te ya kosplikaka te soki banini bino omoni kaka pale vanda kitoko na elengi eza makambo ya baexplication te soki banini toyaka nde kisalu mebanda kaka masekiti nde mosala toyi nde kokorige Bercy basoi-disant balekaki me babebisaki masolo ngai nde naye koclôturer naye komettre fin na masolo oyo eza prise de finition eza ya kosamba te eza ya kosplikaka te donc eza makambo nde likolo ya makambo awa nde travaux nde kisalu mebanda yo soko oboyi etali yo soki oyebi mpe te makuta didia abon attendeur ndenge nalobaka toujours abon attendeur sali kote oyo nde bakote oyo nde masolo evandi kote oyo nde bayo